Des salutations à vous tous qui nous suivez de partout. Je pense à nos amis de Tolo, Bellavie, des Papi, Guinness. Ils veulent au service du peuple. Voilà pourquoi on m'appelle homme du peuple. Je suis à Kinshasa, précisément à Njili. Alors, on a qu'au surprendre ma maman Bazole la Makasi. Tout le katoye babiso na bino, ma maman Bazole la Nibande Kunangaï. Sina mutema tolinga kaba mama mingi poto utande na zila ya ba mama nzamba yoka kipe kolela na biso yangwa tindeli biso president oyo pona ye bolunga ba mama etonda ye mingi et surtout que tozana moi de la femme mama Denise respect li kamuni ba mama obazolela mama mbote mbote papa na ngai kombo nani mama kombo na banka nyene Louise nini yango ekitsi mai na yo na miso boy nazali kolela pona lupango na ngai ba boto linga lupango Nazali banda. Nazana isika kufanda te, nazana isika kulala te. Tala nazana bakoko nangai prasa kutyo bango ezali tembule mu bimba yango. Bakwa kilinga biloko jibanda. Munto ya sumbi lupango nga na ibiete. Tuzali kusamba naye mikolinyo so tusamba kalikuli ya azamu to mbongo. Ngai nazana mbongo te. Ngai nazamu bola. Soko tusambi naye yake ye afuti mbongo ebele likamunanga batiki. Okumune soko tuke tusambi ngai na longi yake ye afuti mbongo ebele. Ngai na za kolonga na ngai te. Yango na ipa pa ko confirmer biso ma ke lupango ngo za ya yo. Lupango ezali ya ngai. Lupango ane ezali ya ngai. Daza baboto libino. Baboto lingai lupango na ngai ndenge tuzaka kolwa boy baboto lingai lupango na za libanda na za ne loko mokute. Vraiment ça fait très mal. Maman to kozongelo li soso ko expliquer biso na likamongo le za ndenge nini. Likamongo ezali oya ga ya na ngai. Ngai na lobi boy. Papa president Tshisekedi wa Mulumba. Yoza papa na biso, sunga biso papa na ngai, sunga biso ba mama na yo, na mama Denise, to ben, biso to ye pa na bino po bo sunga biso, to rekipere lupango na biso, bino bo bundre biso bitumbo yo, to rekipere lupango, muto asumbi lupango, aza muto mbongo. Siko ye, musala na ye, kusuba ba pango abatu, soko asumbi bo ya keku finanse ba mbongo na tribunal, ba juge president, ba procureur, ba avocat, ba kolia ba mbongo, biso mwaye to lo baizate, biso to koto zana mbongo te. Ya na ngaya dhali banda, na bakoko na ye. Siko yo, biso to kufanda kaba boy. Lukula tomoni yo zibo kuzi, biso to sepeli, to lobi oya zaimu lobi la ba mama. Na mama Denise, na papa Tshisekedi wa Mulumba, bo nde biso bitumboyo, tori kipele lupango na biso, ya nangaya fana lupango. Tala lupango weza wapi? Lupango weza na lembe na triminis. Tala aja akomi, akoko ya kufena basusi, papa, pardon papa langaye, ota mwana biso, bito zaba mama na yo, kutika biso boete papa langaye. Mama Denise, kutika biso te, bito zaba mama na yo, papa, mama langaye. Mwana mwasi abundaka ba mama, mwana mwasi alinga ba mama, ya ya, kotika biso te tala mama na aja za nango hein siko azoko atako lobate emotion za na ye makasi songa biso mama na ngai na papa Tshisekedi papa biso za na minga kulobe pa biso te to za na bezo ka ya lupango tori ke pele kaka lupango muto asumbi lupango wana ndenga azoko sumbi ya sumba bapa wa batu afuti futi bambongo sima babotre batwana ba lupango muzungu le susu mama uzapenda likama koloba ngai na za na likama koloba pamba te. Problem nangai ezake ya nangai na age na ye akoko nyoko mate po asasali musala boti bana baboti lisusu na lelo yo boya ya wana zali banda azali nesika kolala te donc ya wana to monaki ke lokola biso tozana makokite tozali ko senga na leta oyo azui lelo pouvoir oya lobi ke ya zali sima ba mama oya yebi ke azali sima babola ba pauvre ba te bele bazo mona pasi mota ko sunga bango azate me lokola ya mona ni nzamba cha ye maboko afungula ye misu atala bakawa ya batoyo bazo souffrir ba te bele bazo mona pasi na mboka oyo. Vraiment cette histoire ça fait mal et ça n'existe qu'au Congo. Pourquoi? Parce qu'au temps de Mobutu, nous avons vu la famille présidentielle, nous avons vu les collabos de Mobutu à l'époque faire plus que ça. Kobotu batu mapangu batu ba souffrir belé. Même le vieux Dokola à l'époque, il a été victime de makambo belé. Alors cette histoire, tout le monde yango landi souti na tangu amuse, puis na tina tangu ya régime oyoyo et outi kosi la oyoyo. Kaka baba même bêtise. Pourquoi ça ne peut pas prendre fin? Félix, notre président, c'est Pelissa ba maman. Ça là vraiment qui m'occupe mon aké. Yo vraiment allez homme du peuple. Oui vraiment pour nous rouler là. Pour nous reconquérir ça va passer.
qu'on remédie la situation y a bateau bazar n'a pas si abouillé. Donc namboka o ya tiers monde ceux qui osent nambongo au coup matin na yoli couloir bateau le quoi bandizi le quoi fait mal. Président Félix Tshisekedi, Sunga ba mama, Salisa ba mama, et Kozala bien mingi. Maman, moi, le loba yasuka, bazola nayo. Le loba yasuka est dans l'iboui. Nana a besoin, yana a récupéré le pain on a yé. Le loba yasuka yangwana, nakoloba maloba mi balimisa touté, papa Tshisekedi, Félix Wamulumba, totala besoin, yalu pain on a biso, yana a yako tananda on a yé afanda. Pas moutasumi le pain on a escro. Du coup, là, on finance bon on a tribunal, bah juge président, bah magistrat, bah procureur, bah tu n'y as pas papa n'angai, la cancer aussi, y a qui déjà masolo na bango. Merci vraiment maman, je crois que le temps de l'influence, le temps des trafics d'influence est sili. Avec le président Félix Tshisekedi, vraiment biloko ana pour le moment sili. Je connais le monsieur et c'est un homme aux intègre, oh vraiment à côté il loko na esika na yango. Voilà pourquoi nous l'avons voté, maman. Nabiso passe na mutema mokozi mboka zolanda yo est-ce que nzambe pas ali awa azoyoka yo mama lopango wana za yo vraiment il peut zo na mikanda vraiment ya lopango wana lopango wana zali yangai nazana mikanda mikanda na ngai yango nazana mikanda ya lopango na ngai yango lopango wana za ngai ya komona yango peut-être prochainement nous faisons la course au temps mama sikuyo moni lo bayasuka mama mali basuka. Mwana nangai, pati nangai, kota nalikambu nanga papa. Nazana mpuso, nazunga nalupangu nangai, nga mama na yutala, aji nga nazali. Musali nagusale sikoyu, nasina kumi mkolo. Lupangu nangai, wana ndeli saka nangai, makamu nangai nyosu yuzalaka, nakata nalupangu nangai. Papa nangai, nazaku lelema miso, na, bungu sangai nalupangu nangai. Mama Denise, yo zalipo na ba mama. Talangai mama na yo ashinga nazana nguna kulala wapi na kufanda mbula mubimba nazana libanda nazana isika kufanda te mikanda nangai yangoi nyosi zali avo normal muntoa siko subani ba contacter yo babengo na numero ni babenga na numero numero zali numero telephone zali 089 55 23 232. Ah ben voilà, c'est par là qu'on met un point final à notre tranche. Ça blesse, ça touche. Ils a passé na motema Congo ya lelo. Les assouna makambouanate, président Félix Tshisekedi. Le peuple d'abord. Le peuple, ils a maman. Le pangou, ils a na kominini. Na lemba terminus. Na lemba terminus. Rapidement, nous allons voir les images maintenant. Il y a le pangou. Merci encore une fois à vous tous qui avez prêté attention à cette tranche. Ok, mbote mingi bande robalante na bisou émission sa rival. Tozomi a anakati a veni intimbiri na plus précisément na lemba terminus. Et si ko wapi, toye ko sa l'investigation. Ya mama oyo, ya le pangou, ya mama oyo. Ba botolier le pangou mounene ko banana station oyo ya ngambouti kuna mama wana, mama mkolo. Azola la libanda. Si qu'on a zo passé bino antenne pa ya mon boss sa rival o azwa miye moko na kati ya lopango wana. Sa rival en vous l'antenne. Andoko a tozo na lemba terminus. Botala esika ndaku oyo e bandi o bazui banda esika ajuster oyo azali. Alors on y va, on continue. Donc c'est la même parcelle. Oza na ndenga sima to kende na ndenga liboso. Bande konyo so ezali lopango ya mama na biso uti koloba na station bozomona wana eza na kati ya lopango ya mama bozali koloka awa nyonso lopango na ye onyonso ba locataire nyonso lopango na ye vraiment c'est une grande maison, c'est une très grande maison nyonso oyo lopango na ye ah vraiment nyonso lopango na ye oyo ba botoli papa Félix talela mama oyo likambu na ye nyonso oyo lopango na ye ah oui nyonso oyo lopango na ye nyonso lopango continue toujours nyonso lopango na ye bato nyonso baza koteka baza kaka na lopango ya mama na biso oyo ça c'est vraiment un bijou ah ça c'est vraiment un bijou bandeko oyo lopango ya ba million de dollars nyonso oyo lopango na ye comme vous l'avez remarqué na terminus le mba nyonso lopango na ye toujours continuer nyonso oyo lopango ya mama na biso nyonso lopango na ye ah oui c'est vraiment une très grande maison nyonso lopango na ye nyonso oyo lopango na ye jusque là et c'est comme ya bakulutu je crois
bande konangai awa botanga ya bakulutu nyoso yo lopangu ya mama hawi bomone sika to uteli ko tourneti mais toza pe témoignage ya ba voisin ba pe se témoigner que nous sommes à l'emba terminus juste au coin de station KM nyoso na lopangu ya mama oyo ba yebi na kobotola oyebiye aza koko nanga biso nde ba bwaka biso libanda juste moi témoignage Babo kabiso na 8h to ebi mutongo te to monaka mba moko ba polela ba mbula mutongo ba bwa kabiso to ebi te loko te azuika bwa kibiso mba mo libanda pasi pe mawalo bi sa president Félix Tshisekedi azo na papa to zo lo bana yo sunga biso tala koko na biso veve mukolo bongo olala na balabala bi ono soza ropola to sengi justice a solo e pa na to samba to monaka comme yaza mbongo ok corrompo biso to na muto sunga biso te yango to lele pa na papa o ede Merci beaucoup, merci. Bonsoir papa. Bonsoir papa. Moi Liloba, tout le monde y a peu voisin awa na ka oyo ya lopangu oyo. Est-ce que yebi vuma kolona ngo? To yebi kolo lopangu wana pe to regreta ndenge babora bango libanda na tongo biso to le kape biloko pour la libanda et sala biso passe pour biloko non se bunga na ngo beba na bambula makam te beba. Kolobi nini pour na pouvoir en place aux Hollanda yo pour na ka ya mama. Le voilà pouvoir en place le biki za na justice et zali ko linga état de droit to lingine état de droit et sala ma mama ayeba ke lopangu so na teka et kama nengeni ni salama nengeni ni po jusque là mama ye baganete ningi makambo salama yango to sengi na pouvoir en place et ça la état de droit tout monde bien que justice zongi ezu sala justice et sala musala merci beaucoup on continue toujours te papa mbote moi ni loba pona kaya lopamu oyo to mona ka bona 8h ba ba bua ka ba bulon so libanda bilo beba mama comment faire mon la libanda ba ki sinon c'est problème ko jeter bilo se beba ye atikala ka bongo est-ce que lopango vous mesa mama wana et ça mama na abota ba nyeso ah abota ba nyeso wana papa wana Il y a solo, si quoi moi le banal l'état Zolanda. Maman a solo corrompre bon partout partout. Tu vas poser un chiffre si c'est à les droits et si c'est ma cambo. Non a solo corrompre. Mon déco oh ya oh ya botoli. Oh ya botoli le pan. Solo corrompre bon partout. Tu vas poser ça chiffre à ça Moussa Nai. Merci beaucoup. Récupérer le pan on est à récupérer le pan on est maman comme il faisait voilà le banda. Le pan on est à monter la passe à ton banda on va monter la passe. Merci beaucoup. Ah, papa. Moi le lobapo na likamu ya lopangu oyo. Nga lo lobanga za koko ya mama o babwaka libanda. Loba. Nde na za boye to yebate to se retrouvera na ba 8h ba ye babwaki biso blon so libanda. Sto sala 5 ans libanda mbulu zo bete biso blon se pola si lo to comprendre ate. Et peut-être za mikanda ya original. Ezali mais to yebate lo nini babwaka biso blon libanda to zo telega na bisika ya ofan des ate ti le lo. To yebate to bakenda ko samba chaque jour ba finaka ba mbongo to ebate likambo nzambe to sengaka la papa Félix ayo ke la biso mawa ayo ke la mama mokolo wana ayo ke le mawa zo se lupangu nae aza bana wit ba so libanda to se retrouva libanda papa Félix ayo ke la biso mama moko nzamboka to za na posa na ke o te so likambo lupangu oyo ti le to wa ma libanda merci beaucoup